Pourquoi il a mon abîme banso vous dites bakoya kolanda manaka ya kanal Congo télévision mingi penza balinga lokole ya Congo ngonge bele mito pesa no basangolo kota lingala mbote na bino sango ya biso moko mwalelo to fongoli yango ya ngambo ya commune ya Ngingi pona ko ebisi ya minute bana ya Ngingi bazaki na esengo pona komona ite singiri ngiri lolenge elati elamba ya sika na lisungi ya honorable Ariette Wamu ata Minya moko mwalelo ata kombule beta ki mwana mboka Ariette Wamu azaki na komina Ngingi pona ko sa milili ya bofongoli bisika biye asili ko bongisa ngo malamu malamu lolenge esalamaki na 1957 tolanda bole bwa sango ne lobi ya shitel se toka lokoli etonga maka uta mobu mwa koto moko na kama libwa na tukumi tano na sambo tope kreye depuis 1957 nini wana ite singiri ngiri oye beba ki makasi bana mboka mingi penza bana ya kelasi bakoma kiko kima kotanga esika ena koto lenge etelo ena esila kiko beba makasi kasi lelo soki omoni ite singiri ngiri okokanisa ete ezali etelo ya sika Pona yango tika to kundula bino te na bokasi pe motema malamu ona honorable Ariette Wamu ata minya zalaka na yango mokambi alingoma politique ebinga Alliance pour le progrès du Congo apese na bokuse akendaki koluka lisungi ya bandeko ya Église de Jésus-Christ des saints des derniers jours po ya koluka ete bayeba kobongisa ete lobengami ite singiringiri malamu na tina ete bana mboka bayeba kotanga lolenge longo bani enge benene moniseli ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tseke Tulombo Nzoka nde moko mwa lelo mwa zomi na sambo sanza ya zomi na moko Bana mboka bayeba zomi olingomba ya APCP Fondation Ariette Wamu basangana kilokola bato moko pona kosala milulu tope inauguration ya esika ena basili kobongisa tope réhabilitation ya ite singiringiri. Ngale komaki ya kokata riba symbolique epa ya mwana mboka Ariette Wamu elongo na mboko bana mboka bayeba zomi okati ya Église de Jésus-Christ des Saints des Derniers Jours na bokambami ya moko sango eye azalaki wana pona kosenga te Kolo ayeba ya kokanisa Ariette Wamu na misala miya sili kosala ya malamu pona kobongisa ites ngeringiri. Talandenge elekaki. ya solo boendeza kasoki bato bayike bana mboka bazwi pena ndakisa mwana mboka Ariette Wamu bisika biso tope bitelo biso ninguma mokonzi Kinshasa pene ekolo Congo Démocratique ekoyeba kolata elamba ya sika penza. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Totikali sekuna na komini ya Ngingiri bandeko batali pona koyebisa ya mnote sima na ye kosala visite guidée pe milulu tope kokata riba symbolique mwana mboka Ariette Wamu ataminya elongo na anake kaniki pe molakisi moko ya anglais bango banso basatu babetaki lokole na tina ya molulu moye bazaki na yango tolanda kolebwa sango toka lokole. Sima ya bato ndenge na ndenge kozwa maloba na molulu ya bofongoli tope inauguration ya ite singiringiri esika wapi basili bongo kobongisa ezala bisika ezongo boyeba te mwana mboka Ariette Wamu atamina kambi ya APC pe mwana mboka moko okati ya bato bayeba zwaki likanisi ya kobongisa esika ena pe molakisi ya anglais bango banso babetaki lokole mpona kotalisa esengo na bango na koloba ete Kisami, on a dit que quand il y a des gens qui sont en train de se faire, c'est ma classe dans l'éducation. Et puis sur le lot, on a dit que c'est une école où on a dit que c'est une école où on a dit que c'est En tout cas, l'état du bâtiment est vraiment délabré. Quand on va passer sur notre compte, l'église de Saint des derniers jours, on a fondation Ariette Wamu. Pour tout le monde, c'est un bâtiment, on a une toiture, on a réhabilité la maison, on a une toilette, on a un granit. Et les gens qui ont un bâtiment épais, on a une peinture et le reste. C'est un mingi. Pour les Camerounais, ils sont allés à Ngolo, ils sont ensemble. À Saliango, l'Anzela, il y a l'église des saints des derniers jours, puis l'Anzela, il y a maman députée Ariette Wamu. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bandeko batali nzoka nde bana ya commune ya Ngingiri bayeba sepelaki na likansili na pe musala mona bango pe batikalaki sima te tolanda lolenge kani babetaki lokole tolanda kolebwa sango.
Oui, la monique école Engengi et Zongi Ndenge Zala Kakala. Maman Zongi Siango. Oui, école technique sociale et Zala Kapela à Sango. Mais si vous êtes Zongi et Sika Yango, Yangona, moi, Namboka, honorable député, et Zali, domaine Nabangote, Nangoba Zéba, tu as proposé ma idée. Mais souci à vos mamans, à mon acquis qu'école et comment tu m'as dit à Congo. Azongisi yango pote bana na baboti bako akotangisa bana na boye bongi bato sepeli kuna na ekoli oyo basite ekoli oyo penaza ki tres salite kushoto makasi do tojo muna ba tru ba mire pandana pandana mesiko yo mer penda ye atango na valer en tout cas c'est bon a oume la tete Totika commune ena ya Ngenge bandeko batali tokene kuna na commune ya Kalamu pona koyebisa bino te bavandi ya commune ya Kalamu bazali ko lela nenge kani basinga lotili ke zwa mini banda bazali ko bangete ke ko mema kama tolanda bule ba sango ne lubile shitel se toka lukuli mikolo miye nenguma mokonzi Kinshasa bambule zali ko landa na mikolo na mikolo kasi ko to lenge basinga lotili ke zwa mini banda na bioko ba komini awa ninguma mokonzi Kinshasa ndaki salokola na komini Kalamu pe bongo na bongo ndie salete bana ninguma mokonzi Kinshasa ba ebazali ko mona basinga ya lotiliki ena ba beta lokole na lolenge loye akable oyo tozwa toujours na difficulté presque chaque semaine tozwa toujours en panne tozwa akable oyo zanda munda buba kusa kangsa kangsa donc chaque semaine moi to msa mbongo so akonzation 10 000, 15 000, 20 000. Donc, le câble est déjà y a là. Il est baraté. Il y a 5 vestes, on a sauvé l'eau, il est baraté. Donc, ça va être rapport, mais il est au moins ça va être exalté. Quand on boule les bêtes, il y a un risque, il y a des gâtes. Il y a un carabou, il y a un singabou, il y a un singabou, il y a un singabou. Si tout banane, il y a un marabana. Si on a une image, il y a une place. Il y a un courrier ça. Si on a un singabou, il y a un équipe qui est. Ils ont dansé, ils ont awa. Ce sont les pionniers ici. Ils ont dansé, ils ont passé. Ils ont risqué, ils ont mouillé, ils ont fait du photo pour Nara. Ils ont pris ma étonne Nara. Tout comme on a dit, ma étonne Nara, tu n'as pas genou awa. Pas câble, n'a sa maille, air, mon monde, ils ont l'engue, ça va tout. Lokole ya Congo, Ndakisa, Yambongwana. Toko suki sa sangwafiso moko mwa lelo na likambo itali mbongo ambutayaje wuta ingoma moko nzikisha sa pona kwa yebisa abino te mikolo miye bana mboka basali konyo kwa likambo itali mbongo ambutayaje pe bongo na bongo tolanda bule wa sango na bilibi. Kinshasa engumba kitoko Kinshasa poto moindo kasi soki ezali na likambo mosusu sima bakuluna oyo bazali kozangisa bayimboka kimya ezali pe na likambo ya embouteillage kino mokolo lelo ezali na nzela te oyo na kati engumba mokonzi Kinshasa ezangi embouteillage zokande ezali na bapulusi bayike bavandaka na bakarefour mpona kotala likambo ya circulation na ntina ya koboya makama masusu to pe bambuteyage oyo bana kino bapesa bamesane kobenga bango baroulage na bakarefour nyonso engumba mokonzi Kinshasa bazwami zokande kaka na bisika biye bapulusu ya circulation bazwami nde bisika ba embouteillage esalemaka mpenza makasi kobanda na quartier 1 na district ya Tiangu oleki na Baramoto rond-point Victoire rond-point Ngaba Kitambo magasin rond-point Moulard pe na poka sa vubu embouteillage na embouteillage na boyebisu to mituni tina ba pulusi ya circulation ezalaka penza nini esengeli na bayimboka mususu babi makatongo tongo pona kokena misala na tina koboya ba embouteillage oyo na boyebino ba konzi esengeli kotala likambo oyo malamu makambo mususu ba pulusu ya circulation basalaka na nzela ezali kopesa bayimboka kanda pe ezali kopesa lokomu te esengeli penza koboya embouteillage ata na bisika ezwa makate lokola ba komini lokola Gombe kasi na kati ya komini na Gombe embouteillage pe ekomi mwa kimya ekoki kozala na nzela mbala mususu mokonzi alinga leka soki mokonzi asaleki embouteillage ezongi lisusu ya solo biso mituni mbala mosusu bapulusu oyo ya nzela basalaka yango na nkote bakonzi bofungola miso embouteillage eleki na kati yanguba mokonzi Kinshasa lokole ya Congo Ndakisa ya Mbongwana. Kalaka suka basango tolenge na kipona bino moko malelo kasi soki bozaki biso malambi pa wapi bozwa mibobo kama boke ya mbe e pa ya moko nzambe je merci kifu pe basango lelo e bunga msamaki na Fabrice Ngudi na koma ngomba mwenye sante mbino bolani malamu ya manaka ya kanali Congo television pe e bandele poso malamu kutika malamu.